Edoxy merci. Nasali video oyo mpo nayebisa yo oza malamu, oza makasi. Nalingaki Nzambe na ngai apambola yo. Edoxy, nasali video oyo mpo nalobela yo. Nakotaki na likelemba na yo Edoxy. Natia likelemba na yo 15 fois. 3000, 3000, 3000 esali 45000 Edoxy. Edoxy ozalaki na problème yo na Anastasie. Mokolo bino bobongisa problème na bino Edoxy, nalingaki kaka oyeba. Ngai Jackie nayebaki yango te. Mokolo bobongisaka oluka ba chèque no de banque Edoxy, ngai Jackie nayebaki yango te. Nakotaki likelemba epai na yo, oboyaki likelemba wana te, ondimaki. Oui, oyebisaka ngai kolingaki matata te na likelemba na yo. Nde Anastasie alobaki na yo kobanga te, aza na likelemba na ngai ya par jour. Mbongo ekobanda kolongwa na likelemba na ngai ya par jour, yango nakobanda, yango wana nakobanda kotia. Edoxy, Nzambe oyo akela lola, Nzambe oyo akela mokili, aza koyoka nga kotatola. Ezalaki na balambala mosusu, soki mbongo eza na likelemba par jour te, ngai moko napesi yo mbongo. Nakenda Chine na mois de juin, nga na Elysée. Nazonga, napesa yo 6000 ya kokangama, ngai Jackie. Mbala mibale napesa yo mbongo, nakenda kotikela yo epai ya Elysée. 6000, 6000 esali 12000. Mbala moko napesa yo mbongo ya suka, nakenda kopesa yo epai ya Elysée, ozalaka te, olobi natika epai ya Elysée. Elysée apesi nga kutu réponse, abi omema mbongo na ndako te, akotika yango na restaurant. Esali lokola nga moko napesa yo 15000 5 fois. Anastasie atiela nga 10 fois na likelemba ya par jour. Lelo owangani ba mbongo nyonso wana. Depuis mois de décembre, Edoxy, likelemba esila. Naza mama ya bana. Biso nyonso toza na ba responsabilité. Edoxy, ngai pe na mataka avion ya 14000 kilomètres kokende Chine. Yo soki okende kolukaka, ngai pe Jackie nakende kolukaka. Oprofite na faiblesse na ngai Edoxy, koyeba ke ngai nasambelaka Nzambe, que Dieu te bénisse. Moto lokola Douglas, ozalaki kozwa mbongo wana na likelemba ya par jour, okanga ye mbongo te po yebi aza moto ya makasi. Moto lokola Elysée Paka azalaki na likelemba wana, ezalaki kouta na mbongo ya par jour. Na suka na yango, ntango nakosenga mbongo na nga, ozoyebisa nga oza kokongola, oza kokongola. Banda tokoma na mois de décembre, likelemba esila. Soki nasengi yo, bato nanu basisi kopesa te, nayaka na malembe ti olingaki oprofite occasion, occasion ekoma boye. Nalingaki na attirer attention na bandeko. Video oyo nasali, il s'agit bopanza ngo, bopanza ngo. Edoxy, yo na nga totekaka na Château Rouge. Mais ngai nayaka, nautaka na ndako na nga, nakendaki koteka. Natekaka pe tango nyonso te, boyebi yango bien. Lelo fingi ngai nga makolo ekufa. Lelo likolo ya mbongo na ngai, Edoxy, tala nga na mbeto hôpital. Edoxy, opasoli ngai elongi. Nazwi 3 points de suture. Edoxy, na na moto akofundela te. Ata nalobi nake kofunda yo na l'État, l'État akataka makambo te. Edoxy, ofingi nga makolo okufa. Nalingaki nalakisa yo koma makolo na nga eza ya kokufa Edoxy. Mais na makolo na kokufa, nakimela yango mbangu na Château Rouge, ntango mosusu pe bazobotola nga biloko. Soki kokima ezali, nakoka kokima te, boyebi bien. Mais 45000 oyo yo ozwi, Okangi nga soit disant mpo oyo oza na problème na Anastasie, oza na problème na mwasi ya moto alombi, okangi nga mbongo na ngai. Kasi mbongo oyo okangi, nalingaki kaka nayebisa yo, mbongo okangi ngai ezali mbongo ya Anastasie te. Ngai soki tokei totie na tata na biso oyo azali ya lola, même toi tu es ma sœur, même toi tu es ma sœur, mpo nga Jackie nakela motu te, même Anastasie aza ndeko na nga. Mais soki toke biologiquement, yo oza congolaise ya Brazzaville, yo Edoxie, voisin voisin Edoxie, oza congolaise ya Brazzaville, Anastasie aza Congo démocrate, nga naza angolaise, mais banso toza bandeko. Edoxie, Nzambe apambola. Omoni nga na hôpital, mbongo mbongo na ngai, mbongo mbongo na ngai, omoni pa ememi nga, okomi kobeta nga, okomi kozokisa nga, nazwi 3 points de suture, ofingi nga makolo ekufa. Nzambe apambolo mama. Ngai nazoloba naza digne te, ngai mpe naza saint te. Pesa mbongo na nga mpo nga napesa mingi mbongo na ye. Naza na boloko ya Satana. Pesa mbongo na nga, nga mpe napesa mingi mbongo na ye. Edoxie, pardon, pesa mbongo na ngai, nga mpe napesa mbongo ya mengi. Pesa mbongo na nga, nabondeli yo na kombo na Yesu. Pesa mbongo wana mpo nga mpe napesa mbongo ya mengi. Pesa nga mbongo wana 45 000 na ngai, naza na 7500 ya koremettre epai ya mingi. Pesa nga mbongo mpo nga mpe nalongola mbongo ya bato napesa. Moni mbongo na ngai, natira attention mpa ya bandeko, tosala keba. Temps eza mabe, mokili ekomi ya kobeba, bato bakobanga lisusu te, bato bakomi bango moko banzambe, bato bango moko bakomi kosala bato, bato bango moko bakomi kodirige bato. Kasi nga nalobi, Jésus revient bientôt, Jésus revient bientôt. Ekuta biso na position nini? Nabeleli, nabondeli mwana mwasi oyo, nakobondela ye, nabondeli ye na nkombo mosusu te, na nkombo na Yesu Masiya, oyo azali mosungi na biso, oyo azali Seigneur et Sauveur. Aboyi koyoka. Yango wana na biso Edoxie, problème eza te. Omoni nga na hôpital, tension na nga 17, elongi na nga batongi ngai 3 points de suture, nana moto akofundela te, nana makasi te. Edoxie, Nzambe apambola yo. Edoxie, Nzambe apambola yo. Nasali video oyo mpo etambola, mpo bato bayeba comment nous sommes méchants, comment le monde est méchant, comment le monde est méchant. Bozoyoka, eza 2000 te, eza 3000 te. Mbongo na ngai ebele, mbongo na ngai pasi. Nsima na kolakisa bino video, bomona combien makolo na ngai etonda bavisi, nazwa ba accident. Na bino bato bokoti makambo oyo, na bino mutu nyonso kaka oyo ayebi asimbaki ata telefone na ye, abengaki Edoxie, aloba kopesa ye te, bapota na ye na Anastasie. Nazobelela au moins ke esalamaki te. Mutu kaka oyo afongolaki monoko na ye aloba, toyeba yango, toza na moko oyo aza Nzambe, Jehova Tshekunu, le Dieu de justice. Akokata likambo oyo, akokende nango na suka, akokende nango. Nzambe akoyeba, Nzambe koyeba kokata likambo oyo. Kasi nasengi yo Edoxie, naza mama bana 9 oyo baza kozela soutien na bomoi na ngai, naza mama ya bakoko 13. Edoxie, mbongo wana mama, lokola yo oza na posa ya kolia yango, ofingi nga mama, naboyi te, naza mama. Ofingi nga makolo ekufa, naboyi te, makolo ekufa. Ofingi nga mama koko, oui, naza mama, naza mama koko, parce que je suis bénie de l'Éternel, je suis une femme bénie, bénie et bénie encore. Mais mbongo oyo ozolala nango na ndako na yo, mbongo wana ekolongola kimia. Pesa ebanda kolongola yo kimia, mbongo wana ekolongola kimia. Nazoloba ngo na nkombo na Yesu Masiya. Mbongo wana ekolongolo kimia Edoxi. Kobanda lelo ti lobi, mbongo wana ekolongola yo kimia. Yo Edoxi Voiza oyo vandaka na Masi Palezo, yo wana nga nakoloba Congolaise ya Brazzaville, yo wana nakoloba na yo oyo oza na mbongo na nga 45 000 euros, pesa mbongo wana. Soki opesa mbongo wana te, Dieu te contrôle. Que Dieu te bénisse.